Mbote bandeko balandi ba emission ya monoko ya mobange elumbaka solo kasi elobaka makambo ya malamu. Nzambe azwa lokumu, ye moto akomisi ngai na yo na ngonga oyo. Nzambe apambola biso, apesa biso matoi ya koyoka mpe mitema ya kobomba oyo toza kozwa. Napesi bongo na mbote na papa Botembe na Allemagne, kulutu na biso, mpe mama Moseka na France. Apesi bino mbote mingi, Nzambe apambola bino. Bandeko, yango ete nabanda lisolo na ngai, nazotalisa bino oyo yango ye tokoyongola na moyongolo, yango oyo moyongolo oyo ya biso, yango oyo moyongolo oyo mbinzo mbinzo na biso ya kokauka oyo toza na plateau mpona kotia soki tosilisi kopona. Donc naye kaka kotalisa ke moni bato mosusu oyo balambi bambinzo, omona ezala mabanga, ekozala bazelo mpo epai yango eutaka. Donc ngai soki naponi mbinzo, nazwi mbinzo na ngai ndenge eza boye, nakopona yango moko moko. Après nakotia yango na moyungulu oyo, nayungoli yango, nayungoli yango ebongo, nsima nango nde natia yango na mai polere. Yango ezokende na mai, ezala na zelo te. Mayele tozwaka yango kaka epa baninga. Nalingaki naloba lelo, tata moko abengaki ngai, alobi na nga: "Mama, opesa mpe baconseil na bana na bino ya basi. Toujours kaka bana basi bofundelaka nga, bongo bino bana mibali bosalaka mabe te." Abi na nga boye: "Nga na bana mwasi na nga, nga na mwasi na nga tokutani kaka na Poto, tobalani mpe kaka na Poto, toza na biso kaka ekolo moko. Mais makambo namonaka, mama, eza pasi. Pasi na nga ezali ke mama, mwasi na nga alingaka mama na nga te. Oh, mwasi alingaka mama na nga te. Soki mama na ngai ye, okomona mwasi aza lisusu gentil te na ndako, okomona mwasi aza lisusu malamu te. Puis l'heure mama akokende, okomona otikala kolukaka likambo: o mama na yo, place afandaki atikaki sali te, o mama na yo akotaki na toilette, abendaki mai te, o mama na yo ayaki asalaki eloko boye boye. Donc mama, nazoniokwama awa, ezopesanga mpasi. Yango namekaki kaka kobenga yo soki nakoki kosala ndenge nini. Mama na nga afingamaka mingi, mwasi na nga afingaka mama na nga, abangaka ngai te, ayokaka mpe soni te mpona koloba na ngai ke mama na nga aza boye, mama na nga aza boye, mama na nga aza mosenzi. Ye mama na ye azalaki, mpo ye aza mama na akufa, bon, alobi mama na ye azalaka civilisé. Bosenzi oyo mama na nga aza nango, nano amona te. Alors mama, ezosala nga mpasi. Nalingi mwasi na nga, mais mama kofingaka mama na nga ntango nyonso. Ngai mpe naza moto." Yango wana nalingaki naloba, mama, opesa nano toli na basi oyo bafingaka mpe bamama ya mibali. Ah, nga nayoki, nayoki na nga, baoyo mpe bazolanda émission bazoyoka. Bandeko, bino bato boza na mabala, mama bokilo to papa bokilo, mama bokilo azali mama na yo, papa bokilo azali papa na yo. Mpo ata liloba Nzambe elobi na biso ke mwasi na mobali bokutani, bosangani, bokomi eloko moko. Sikoyo lokola bokomi eloko moko, ifo bozala makanisi moko, bozala makambo ndenge moko. Mais eza makambo ebele ya kobongisa na kati wana mpona bomoko ezala. Nayebi te, yo ndeko mwasi, ntango yo ozalaki fiancé na mobali oyo, omonaki mama wana te ke aza na ye mosenzi? Omonaka te? Fallait oboya na l'heure wana, kende kobalana na mobali oyo te, mpo mama na ye aza mosenzi. Mais yo ndimi libala. Sikoyo si obali, ekomi lokola oza na kati ya prison, eza ngambo. Sikoyo na yo na mobali, mobali mpe aza na ngambo. Lobilobi soki abengani yo te, mibali ya Poto bazalaka mabe, bazobengana basi. Mais mama aza mama, il faut kotosa ye. Bible ezoloba na biso, soki otosi mama te, vie na yo eza mokuse, vie na yo eza mokuse, ekozala molai te. Nalobelaki yango déjà. Ebele ya bato bazali awa na mokili, baza komona kaka babokilo na bango mabe, kasi oyo aye baboti bazalaka toujours malamu. Babokilo na ye nde bazalaka bandoki. Côté ya mobali, côté na ye bazalaka toujours malamu. Nzoka nde côté nyonso mibale, kindoki ekoki kozanga te. Côté nyonso mibale, bolamu mpe ekoki kozanga te. Mais soki ozomona kaka ya yo nde malamu, ya baninga mabe, eza bien te. Sikoyo tala mobali, ntango ozofinga mama na ye, ye azokende kobombama na pasi na motema na kati ya chambre, azokanisa: nasala nini? Moya boma mpe libala eza te. Mais mokolo mosusu akokóma mpe na koboma libala, mokolo mosusu akóma na koboma libala. Kofinga mama ya mobali, kofinga baparent ya mobali eza mabe, eza lokola ozofinga baparent na yo moko. Elukaka bapasi na ndako, elukaka bamalédiction na ndako. Mingi bazokende kosambela lelo, bazoyebisa bango ka ndenge nalobaka ke tata na yo ndoki, mama na yo ndoki, kokotisa na ndako na yo te, kolinga ye te. Bandeko na nga, akota na ndako na yo te, me ye moto abotaka yo. Akota na ndako na yo te, me ye nde moto asupportaki yo na bomwana. Bapasteur bazali na bango, me bapasteur mpe bazoloba makambo oyo ya koloba tata ndoki, mama ndoki. Na Bible tomonaka yango te. Yango ngai nalobaka ke botangaka mpe Bible malamu bino moko. Yesu abimisa tata moko ndoki te, mama moko ndoki te na kati ya Bible. Tata moko kaka oyo Yesu alobaki mpo na mwana mwana oyo azali kotomboka tomboka wana azali kosala maladi ya ndeke, nde Nzambe alobaki ke soki yo ondimi, ozomona ngai nakoki kosala. Moto wana agangaki, alobi limbisa ngai mpo na kozanga kondima na ngai. Nde moto wana agangaki, ezali kozanga kondima nde moto ezalaki na ye. Me Yesu alobaki te ke yo nde moto oza ndoki, oluki mwana na yo. Eza pasi mingi, eza pasi mingi. Bamama mingi baza konyokwama, bamama mingi bazokoka kokóma so na bandako ya bana na bango te, surtout soki akomi mobange. Soki akomi kaka mobange, mama ya mobali aza ndoki. Me mama na yo mpe aza mobange, azalaka ndoki te. Kaka mama ya mobali aza mama na yo. Soki likambo ezali, corriger ye na malembe. Ah mama, obosani kosala eloko boye. Ah mama na biso, obosani eloko boye. Nde okomona mama aza na esengo na motema. Esengo ya mama wana nde ekozala mpe esengo na Nzambe. Bandeko na nga, mingi baza komikosa. Bana bakoko, botika komikosa, botika komikosa. Oyo liloba Nzambe eloba, elobama deja, mpe yango wana nde kanga mabele, ekanga na likolo, ekanga. Bamonaka yo otosaka mama te, bamonaka yo olingaka bokilo te. Me sikoyo mobali no akozala ndenge nini? Mobali no akozala malamu te, misala na ye ekosimba te. Mpo na nini? Parce que ye soki misala esimbi, ye aza mama ndoki, mama na ye aza ndoki. Me kolia wana, mbongo wana, yo moto okolia yango, mobali akozwa te. Bozofreiner bamama mingi, surtout bazokende baprière, bazofreiner makambo na bango ebele na bandako. Mpo na nini? Parce que bozomona kaka kote moko nde moto eza na kindoki. Ata kutu eza na kindoki, kote wana eza na kindoki. Kindoki, yo moto okosilisa yango? Yo okosilisa kindoki te, Okosilisa kindoki te. Moïse akimaka Pharaon, me ntango Moïse azongaka, Pharaon azalaka. Ntango babimaka mpe kuna na Egypte, Pharaon moto azalaka. Eza batitre, Ezali nde bokonzi na bango elongwaka te. Ndoki akoki kosila te na famille. Herode ndenge moko, Yesu bakimisa ye na mboka mosusu, me ntango Yesu akufaki, Herode azalaki. Bandeko na ngai, tomeka mpe kososola te. Omoni, ntango yo ofingaka bokilo, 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 me yo mpe okozalaka bokilo, mpo yo mpe ozobota bana, yo mpe ozobota bana mibali. Ndenge kaka ozofinga mama ya mobali na yo ndoki, ndenge mpe babokilo no bandofingo ndoki. Eza nzela na biso nyonso te. Nzela ya kimobange eza nzela na biso nyonso, eza nzela ya motu moko te. Ebele bazobela kutu, bamama mingi awa na batata babeli maladi ya Alzheimer. Me biso tokonsidera kaka, biso tomona yango kaka kindoki. Biso kaka kindoki nde tomonaka. Olie bokende kosunga motu, bosalisa ye, bomema ye te mpa baminganga te. Ndoki kaka, ndoki kaka. Nga nayebi mwasi moko asalaka na pharmacie na Poto awa. Mama kuna na mboka batambusi sango mama aza ndoki. Mama soki afandi, en tout cas efandeli na ye ezalaka malamu te, maloba ebimaka na monoko na ye ezalaka malamu te. Mwana ayoki kaka bato bandi kopanza mama na ye kindoki, alobi te, nga moko nakende. Akende, amema bakisi, akoma kuna. Ntango apesi mama bakisi, mama azonga na ye normal, mama azonga na ye normal. Me yo oza na Poto, ntango mosusu mpe ozokende kosala na bahôpitaux, ntango mosusu ozokende kosala mpe na bisika oyo bozobatelaka bamibange, bakoko, bozomona te makambo ezoleka kuna? Ke makambo yango ka yango wana mpe elekaka na bamboka na biso, na bato na biso, bakoko ya bamindele wana. Lokola bango baza mindele, sikoyo kindoki na bango eza pembe, ya biso nde eza mwindu, yango wana eza mabe. Bino bozobatela bamama wana, bakoko wana, bolobaka oyo basalaka bino na bakoko wana. Ntango mosusu abandi kokosela yo: o mbongo na ngai ezalaki ya bayibi, eloko na ngai boye bayibi, eboye na boye. Bazokosa, bazokosa. Me soki epai na biso balobi akoseli nga makambo mpo aza ndoki, non. Kimobange soki eye, eza makambo ebele esalamaka oyo ezali kosalama danu te na vie na ye. Bomoi ya motu, soki moto azonuna, makambo ebongwanaka ya ebele. Bosunga, bosunga baboti ya mibali na bino. Bosunga babokilo na bino. Baza baboti na bino. Soki bango babotaki mpe bana yango te, mbele bino mpe boza na mibali yango te. Yo osepeli na mobali, bongo esika ya wuta, esika babota ye. Yo mpe kozala kaka ndenge moko. Na famille na bino boza na bana mibali te? Boza mpe na bana mibali oyo mpe baza na basi. Ntango sikoyo basemeki babanda ofinga mama na bino ke mama na bino aza ndoki, okomona yango mabe? Komona yango mabe te, sepela. Parce que mpo na yo moto soki akomi mobange akomi ndoki, moto soki aza bokilo akomi ndoki. Keba mama, keba. Koluka ngambo te, wana eza ngambo ozoluka. Lelo okoki koboma no libala, ki obomi libala mpo na mama wana. Epai yo okokende okutana mpe kaka na bokilo. Ntango mosusu akozala kutu matata koleka na oyo otika osili komona. Bosunga, bosunga bango, boluka bakisi, boluka baminganga. Makambo eza ebele oyo ekoki kozala na kati na bango, oyo ezosala eke ya solo makanisi na bango ebanda kotelengana. Okomona mosusu bino bato okende kosala na bisika wana alingi su bilamba na nzoto te. Me epai na biso soki mama ameki kaka bongo to tata ameki bongo aza ndoki. Aza kaka ndoki, Alzheimer ezalaka te epai na biso, ndoki kaka. Yango wana ebele bakufa. Ebele ya bato bakufa babenga bango bandoki, bazala bandoki te. Ezalaki nde maladi, moto ebebi mwa moke. Me biso tobengi yango kaka kindoki. Sikoyo bango bakufa. Bo bobenga bango bandoki na ba famille bakufa. Babokilo bandoki bakufa ebele. Tango bino botikali, mibali na bino bakoma na mbongo. Mibali na bino bakoma ba ministre. Mibali na bino bakoma ba president. Mibali na bino bakoma ba nani. Makambo ekontinuaka kaka, esilaka nango te. Makambo esilaka te, ekozala kaka. Ata bandoki wana ozoloba bandoki bakufi, makambo ekosila te. Sunga nde mpo ozala na kimia. Yesu ayaki vraiment kosenga biso tozala na bolingo. Zala na bolingo. Nzambe nini yango wana oyo okendeke kosambela, oyo alakisako kaka bandoki lelo ndoki, olalaka lisusu pongi te na butu. Olalaka lisusu pongi te. Soki kaka tia yo, ay, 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 au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Hey, Yesu amona makambo, eh? Yesu amona makambo. Hey, bayelaki ngai, wana eza bokilo, namonaki, afinaki ngai, asalaki boye. Oh, oh, oh. Keba. Yo ozolotaka bokilo na yo ntango nyonso, ayaka kofina yo. Yo oyebi bato boni balotaka yo? Yo mpe balotaka yo na makambo mosusu ya mabe. Bandoto oyo tolotaka, Bible ezoloba na biso bandoto eza elobeli oyo Nzambe azwaka mpona kolobela biso mpe koyanola biso na ntango mosusu, ndenge balobi eza mbala na mbala te. Mpe yango moko kaka Bible eke koloba na biso nini? Elobi na biso bandoto ewutaka bisika na bisika, bipai na bipai. Soki lelo oyo yo okoki komona nioka ata na televizio omoni nioka, soki obangaka nioka na butu okoki kolota nioka. Soki oswanaki na mutu na bopete okoki kolota mutu wana azosala yo mabe. Me soki yo olandi nyonso wana oza na kososola te, okokabwana na bato mpe ebele. Yango wana sikoyo yo na bokilo problème ezali. Bokilo mwana na ye alingi ye, akolisa mwana na ye ti mwana na ye asilisi ba classe, mwana bandi mosala nde aye kokutana na yo. Veut dire yo oza moto ya sika na libota na bango. Yo oza moto ya sika na libota wana, oza moto ya kala te. Moto ya kala ezali ye mobali na yo, moto abima na mama wana, amela libele ya mama wana, mama wana abokoli ye, akolisi ye na bapasi na ye, akolisi mwana na ye. Yo lelo yo konganzama, olobi mama na yo aza ndoki, aniataka awa te, soki aye awa atikaka salite, soki aye awa ndako ezolumba solo. Hey! Hey! Ndeko mwasi, mama na biso, koko na ngai, mwana na ngai, esika ozali, oza koyoka. Na bino bozolanda emission oyo, monoko ya mobange azoloba. Keba, keba, keba. Keba. Nakobwakisaka babokilo, nakoyinaka babokilo, nakosalaka ete babokilo kaka bazalaka bandoki. Bino epai na bino bozalaka kaka malamu. Mais soki bondoki mpe eza na kati ya libota na yo, bakolia yo te. Mpo bayebi kaka ata bale yo, bakoloba kaka babokilo no moto bale yo. Eza bongo. Soki na libota na yo mpe bandoki bazali, bayebi kaka ke te, ata likambo okwei epai ya bana to na ndako na bango, ya koloba kaka babokilo. Kasi opesi bango nzela te. Opesi bango nzela. Bongo ntango balobako afungoli porte, bozokende kosambela te, afungoli porte, bino bokanisi porte yango ezalaka nini? Si makambo ozosala, misala na yo, bizaleli na yo, ozoboma nzoto. Nakangi porte, nakangi porte, nakangi porte, ekangami te, mpo makambo ozosala ezofungola porte. Eza ya kofungwama. Omoni, ofungoleli malédiction akota na ndako na yo, akota na libota na yo, akota na bana na yo. Mpo na nini? Parce que yo omonaka kaka bandoki, et puis bandoki yango okangaka na famille ya mobali na yo. Kaka basemeki, soki bamoni boye, bakosepela? Ndeko mobali oyo, soki makambo nyonso azoloba ngo na bandeko ya basi, bakosepela na yo? Ata na bandeko ya mibali, bakosepela na yo? Bakosepela na yo te, mpo ozofinga mama na bango. Bakosepela no te. Lobilobi le bakoloba na yo na butu, okolota ntina basemeki. Keba. Lelo ezalaki mokolo oyo tolobela yo, moto okangaka kaka babokilo, bandoki, moto oyinaka babokilo, mpo oyebake soki bokilo wana botaki mwana wana te, olingaki kobalana na ye te. Soki abokolaki ye te, mbele yo oza wana te. Keba, ndeko, keba. Tokendeke na biso mosika te. Biso na biso tosuki na biso wana. Okanisa, oyeba, obongwana. Nzambe azala na bino. Nde tomoni.